il a reçu les noms au-dessus de tous les noms. Il a reçu les noms au-dessus de tous les noms. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. Il a reçu les noms au-dessus de tous les noms. Il a reçu les noms au-dessus de tous les noms. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera de Jésus. Alléluia, il a reçu les noms au-dessus de tous les noms. Jésus a reçu les noms au-dessus de tous les noms. Il a reçu les noms au-dessus de tous les noms. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera de l'agneau. Tout genou fléchira lorsqu'on parlera de Jésus. Alléluia, alléluia. Bien-aimés dans le Seigneur, la Bible déclare, tout genou fléchira devant le nom de Jésus. Toute langue confessera que Jésus-Christ est Seigneur. Ezala bandoki, ezala ba magicien, ezala ba occultiste, bien ata mutu ango aza nani, ata lobi aza na ba grade nini, ata batu nyonso bazo banga ye. Bien-aimé dans le Seigneur, je vais te dire ce matin que Jésus-Christ est au-dessus de tout. Ezala na se na mai, ezala na bazamba, partout dans le monde, ezana kombo mokote oyekoki ko résister liboso na kombo na Yesu. Ezana nguya mokote oyekoki ko telema pe ko s'opposer liboso à volonté na Nzambe, car Jésus-Christ est Dieu, Jésus-Christ est roi, Jésus-Christ est au-dessus de tout. Mutu nyonso akanga bombo ina yo, bien-aimé na tongo alelo azo libérer yo parce que Jésus-Christ a telemi pona ko libérer bombo ina yo. Bien mutu nyonso akondana libota na bino, mutu akanga bozwi na yo, mutu akotisa vi na yo na kati ya malédiction, na nzela maloba na ye ya mabe, e na tongo alelo bien-aimé, maloba wana ya malédiction ezo libérer bombo ina yo parce que liloba na Nzambe ezo kota na kati ya bombo ina yo, ezo banda kosala misala na yango au nom de Jésus. Si tu crois avec moi, loba amen place aux ali et salamela yo negozo nzima na kombo na Yesu. Mais bien aimé, nous sommes dans la présence de Dieu. Nalingi to pambola na Nzambe pona journal lelo. Tozotika programme lelo na maboko na Nzambe to bondeli au nom de Jésus. Éternel Dieu te pamboli aux Nzambe. Seigneur, merci pour na tongo lelo. Merci pour na journée lelo, journée à délivrance, journée oyo sepeli ko libérer peuple na yo na maboko ya banguna. Seigneur, toza Dieu n'était ko poussa liboso na yo. Yango to yekolela mawa na yo Yesu Masia. Seigneur, tikete moko na moko oyaza connecté na ngana mama oyo. Miséricorde na yo Seigneur Jésus et kita likola bombo ina ye. Pe makila na yo Yesu Masia. Et purifier et sanctifier biso na présence na yo. O molimo na Nzambe. Na moment où tu sengi présence na yo, yaka yo disposer biso na présence en Nzambe, yaka yo connecter biso na présence en Nzambe, nyonso ya distraction te repousser yango mosika, et c'est là au nom de Jésus. Seigneur, na sengi na moment oyo kaka présence na yo, kaka puissance na yo nde régner na vie ya moko na moko o te poussa ni na présence na yo na tongo lelo au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Merci Seigneur Jésus. Mais bien aimé Nzamba pambola yo. Oza déjà béni parce que oza na présence en Nzambe. Oza déjà béni koleka batu oyo baza n'importe où. Yo oza na présence en Nzambe. Vie na yo eza béni. Libota na yo eza béni. Pe bénédiction ya Nzambe ezokota na ndaku na yo au nom de Jésus. Toza toujours na kati ya programme na biso. Il y a 16 mois de prière pour ne plus voir ce genre de personnes. Bien-aimé, Nzamba a eu déjà décision. Il y a kobanda ko frapper. Mutu nyonso abanda ki ko konza bombo ina yo.
asazwi déjà décision ya kobanda kofrape mutu nyonso alelisa pomoi na yo, mutu akotisa trouble na foyer na yo, mutu akotisa kolela malédiction na kati ya libota na bino, nzambe azwi décision ya kofrape bango. Yango na moment o me bien aimé kozala distraité, zala concentré, parce que kaka na moment o ndenge oza connecté na nga yebake loboko na nzambe ezokoma ti esika ozali. Au nom de Jésus, nous allons lire la parole de Dieu dans un livre Exode, tu vas dire dans chapitre Exode chapitre 7, tu vas 27e verset. Après tu vas dans chapitre 8, tu vas dire dans la première verse, tu vas dire dans 8e verset. Non, tu vas dire dans le chapitre 7, 27e verset, nous lisons la parole de Dieu. Si tu refuses de laisser aller, je vais frapper par des grenouilles toute l'étendue de ton pays. Le fleuve fourmillera de grenouilles, elles monteront et elles entreront dans ta maison, dans ta chambre à coucher et dans ton lit, dans la maison de tes serviteurs et dans celle de ton peuple, dans tes fours et dans tes pétrins. Les grenouilles monteront sur toi, sur ton peuple et sur tous tes serviteurs. La parole du Seigneur. Tokembala moko na chapitre 8, tozotanga na 4e verset. Pharaon appela Moïse et Aaron et dit: priez l'Éternel afin qu'il éloigne les grenouilles, de moi et de mon peuple, et je laisserai aller le peuple pour qu'ils offrent le sacrifice à l'Éternel. La parole du Seigneur. Bien-aimé, soki ezalaki na maloba ya banganga oyo ebebisa bomoi na yo, soki ezalaki na maloba ya bandoki, ya bokiltiste, ya bamagicien, ya bata misala mabe oyo ekondana vi na yo ti lelo, ekoma kolelisa yo ti lelo, elingi kotika libota na yo te ti lelo. Bien-aimé, mais lelo eza na liloba moko oyo ezoya kolongola influence ya maloba wana na kati ya bomoi na yo. C'est la parole de Dieu. Bien-aimé, eza liloba na nzambe oyo totangi na ntongo ya lelo, yango nde ye kotourne, eye kobalola match esika malere ezalaki na kati ya bomoi na yo. Malere wana sikoyo ezobaluka, ezozonga na ngambu ya moto ya kozaki yango na kati ya bomoi na yo. Bien-aimé, soki bata mokili bazwaki te ya koprononce baparole ya malédiction ya condamnation, ekotisa vi nango na kati ya esclavagisme, okoma moto akolela ya badeception à cause ya maloba wana ebimaki. Bango baza bato, mais na ntongo ya lelo liloba na nzambe ebimi mpona kochange histoire ya bomoi na yo, mpona kochange histoire ya libota na yo, mpona koconfondre bien-aimé misala ya bato bakozaki bomoi na yo. Bien-aimé, nzambe nde moto azoloba, eza moto mokili te, mais eza nzambe ye moko azoloba. Nzambe azoavertir Pharaon, azoloba na ye: soki olingi te kolibere peuple na nga nzambe nakotinda bagrenouille bakokota na ndako na yo, bagrenouille bakokota na chambre na yo, partout na mboka na yo bagrenouille bakokota tina ndako ya basali na yo. Bien-aimé, bien-aimé, eloko malamu ezalaka ntango nzambe azoloba, azalaka toujours derrière baparole na ye mpona koaccomplir yango. Bien-aimé, nzambe ntango alobaka yebake na nsima maloba na ye, nguya na ye eza kose manifeste mpona koaccomplir maloba na ye, parce que aza nzambe oyo alobaka yango akokisaka. Bien-aimé, ntango kaka nzambe azoloba na Pharaon na kotinda bagrenouille, mbala moko nzambe aordonne na Aaron alobi kende kozwa nzete, kende kobeta na bamai na kati ya Egypte, pe bagrenouille bakosopana. Bien-aimé, kaka ndenge nzambe ordonaki, kaka ndenge nzambe alobaki, yango ekokisamaki na mboka ya Egypte. Bien-aimé, directement bagrenouille babandi kosopana na mboka ya Egypte, bagrenouille babandi kokota partout. Bakokimela nzambe wapi? Esika nini oyo bango bakoki kobomba makanda na nzambe?
esika nini oyo loboko na Nzambe ekoki kokoma te, ezala na se ya mbetu, ezala babatami na se ya bamai na bazamba me bien aimé, loboko na Nzambe ekolanda bango ti esika bazali mpona kofrape bango au nom de Jésus. Bien aimé, Pharaon akanisaki yenda asukisi, akanisaki yenda aza na pouvoir, yenda aza na nguya ya konyokola bavi ya bana na batu ti suka na bango. Bien aimé, likambo na likambo ezaka na ntango na yango. Soki ngai na yo tolelaki batemps oyo eleki parce que Pharaon moko boye atelemaki mpona komaltraite biso, mais temps oyo bien aimé eza temps oyo Nzambe azosala justice na ye, temps oyo Nzambe azovange bien aimé. Totikela Nzambe temps oyo asala mosala na ye. Bien aimé, makambo Nzambe akosala na bomo ya Pharaon libota na yo, makambo Nzambe akosala na bomo ya banzamba libota na bino, o batortira bomo na bino, o balelisa libota na bino, makambo Nzambe akosala na bavi na bango bakokoka te koresiste. Bien aimé, ntango Pharaon amoni niveau bagrenui bakomi kocircule na mboka, Pharaon akoki lisusu koresiste te, ake kobondela Moïse alobi bondela Nzambe na yo. Bien aimé, moto akondana bomoi na yo akoreconnaître que Nzambe na yo oyo ozobondela na mama oyo aza likolo, aza na nguya koleka banguya na ye oyo autilisaka. Nzambe na yo aza na puissance koleka bapuissance nyonso tu oyo eza na se na moi oyo. Bien aimé, nani akokoka koresiste kovanda na bagrenui? Nani akokoka koresiste omati na mbetu bagrenui bazotambola ti likola nzoto? Bokolia wapi? Ti na cuisine partout bozotambola. Makambo Nzambe azosala moto akokoka te koresiste kokondane bomoi na yo. O esika bakangaki bomoi na yo bien aimé, moto akangaki bomoi na yo, lelo loboko na Nzambe eza kofrape ye mpe akokoka te koresiste, azobata kolibere yo au nom de Jésus. Moto akanga finance na yo, makambo Nzambe azosala na kati ya bomoi na ye akokoka te koresiste, azobata kolibere bozwi na yo. Onani akangaka mabota na yo me bien aimé, loboko na Nzambe ezobata kofrape ye mpe akolibere mabota na yo au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Bien aimé, aza Nzambe, ntango Nzambe atelemaka nani aresistaka? Me bien aimé, Pharaon akoki te koresiste ake kobondela Moïse, bakobondela Nzambe na yo ayokela bango mawa, parce que kanda Nzambe ntango ekitaka bien aimé, moto aresistaka te, moto aza na esika kokimela Nzambe te. Mokilo eza ya ye, eza na se na mai, eza na bazamba partout loboko na Nzambe eza capable ya kokoma mpona koatteindre banguna na yo, mpona kofrape bango mpe yango nde kotinda bango balibere bomoi na yo. Otika yo moto oza connecte na ngai na moma oyo esika nyonso bakangaki bomoi na yo, loboko na Nzambe ebanda kofrape. Nayebi te nani akondanaki bomoi na yo, nayebi te nani akondana libota na bino, nayebi te nani aloba maloba likola bomoi na yo. Bien nani abebisa libala na yo, nani abebisa mosala na yo, abebisa baaffaire na yo. Lelo seki lobi oleli akomisa yo kondane na malade bien aimé. Lelo loboko na Nzambe ezosimba mutu wana, ezala za wapi, ezala za nani, place ozali me bien aimé, banda kobondela, banda koyebisa Nzambe. Nzambe wana bongwami te, il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Nzambe atindaki bagrenui na ndako ya Pharaon, bien aimé, banda kobondela Nzambe. Yebisa Nzambe mutu nyonso tu oyo akotisa vi na nga na kolela, tika loboko na yo ekende kofrape ye, bagrenui bakota na ndako na ye, azanga esika kolala, bagrenui bamatati na mbetu na ye, bagrenui batambola ye na nzoto, mutu wana zanga kimia akoma mal à l'aise, akoma tourmenté na bagrenui banda koyebisa Nzambe bien aimé aza capable. O Nzambe wana telemi na tongo alelo azotuna yo, olingi asala nini mpona banguna na yo, olingi asala nini mpona mutu amaltretaka bomoi na yo, banda koyebisa Nzambe. Ona moma olole eza polele, libondeli na yo ezomata,
ezokoma na présence ya nzambe oyo ozosenga yango ekokokisama. Nano alelisa bomoi na yo banda koyebisa nzambe abanda kofrape moto wana alala pongi te a partir ya lelo, a partir ya maintenant moto nyonso tu oyo asimba libota na yo oloboko na nzambe ekende kofrape bomoi na ye place azali azanga kimia azala tourmenté azanga pongi azanga esika kovanda azanga esika kotambola esika nyonso akonyata bagreni partout au nom puissant de Jésus. Nzambe abanda kozangisa moto akonza libota na bino nzambe azangisa bango kimia na kombo na Yesu Masiya. O makambo nzambe azosala yango nde kopuse ye alibere bomoi na yo akokoka te kokangama motema na ye liboso na yo akokoka te koresiste liboso ya présence ya nzambe au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Tika nzambe akokisa liloba na ye na kati ya bomoi na yo parce qu'aza nzambe. Alléluia. Oui mes bien-aimés, tika nzamba pambola yo na ndengo pusani na présence ya nzambe toza toujours ko continuer na programme na biso ndenge tozo bondela ndenge nzamba zo se manifester puissamment na vie na biso. Nzamba pambola yo partout où ozali tokutani à la prochaine toujours na kata programme na biso ya 16 mois de prière pour ne plus voir ce genre de personnes. Vraiment que le Seigneur vous bénisse.